no yimba banzembo français wana tena yemba nzembo français aucun que na yemba nzembo français excusez-moi Nike excusez la katiote tena katiote tango solo ba ken pia yemba nzembo français te sona lekisi yo esala bien te batu ba jijara déjà ken pia ba ndenge moko tango solo ba yemba nzembo français te c'est solo que ça va tout ken pia za capable te ya ko yemba nzembo français aza capable mais voix na yende voix yo yembi kutu masasi calculer voix qui peut être voix ken pia ko ka ko yemba ta yemba ka go katani ngam ta yemba humanisme po ba di album wana ngam na yemba banzembo ya bolobi na sali eloko te après aoleka na plateau awangani na yebi ete ato bwaka ngai bato balibanga ezaka ya papier bayaka na papier balakisi yo kombo ilibanga na epese te yango njoka finganga abilibanga wapi epesa te po bawanga na bango yana continue kaka Melina Swamba plus 33 64 11 c'est facile 33 879 Somba Marilo Mwaka Somba Melina Swamba olongola ba cancer a finga ngai talelonga j'ai 46 ans et là regarde ma figure bientôt demi-siècle ben oui ça ndoute très propre sandage yo zo finga nga fia choko ozata ne te régime te oh ozata ne te régime songe te yo fia choko tala chindo tala kafia mukuse otala mwasi ambika bona telebi na zipi yo mbaboko na beta yo boko osuba yo penza marilo mwaka mwasi mukuse tala kachindo ya mwasi ka mwasi ka elimination ka mwasi mukuse lo baba lubaka Somba Melina Swamba yaya ezolongola cancer ya Sophie ya Choko Somba Melina Swamba je suis désolé avant ça nanga longwa na ba cancer longwa na make-up omoni make-up omoni make-up o chaka wana ba maquillage belé wana ba chaka ntino sukolelo na volo bana ngai tala nga asina age na ngai yo sala okumisa na muninga mwasi ngana ki okumisa muninga mwasi olo da omona ta bosala guerre na ba moni nga kota ka na kokumisa basi te ngana mwasi li long jambe ya surtout ça surtout point en avant na kufeli muto na lingaka mingi na zolele zoleka na inter ata condoléance kopesa ngambongo te condoléance kaka esulager ata motema nanga yaya akaki paka kokolongo activaka nde na ata membre ya bureau moko te pa komela côté baningana te do ba activa kaka paka kokolo na 100 degrés donc voilà ben ba activaka penza donc activation donc raté te mais tant ba warrior ba auto ça la message moko ba lobby ba ko longa ba na chaîne na yo bango kutungala bango to yoka na déjà te na chaîne na ba warrior parce que ça na bango oh bongo ba abonné on est belé on ba fana manike ba fani ya manike ba warrior ba linganga te ngana to finga na ba bakisa mi père ba abonné to finga ngana na plein guerre na bango ndeli ba bonné ba manti na chaîne c'est et la kisi ke ba warrior ngana ba ko benda mama benda ngana ba warrior ça bon bona suni nzembo kaka benda mama benda mama ngana ba bino ya kabongo bino ba warrior ngana bino to yokanaka oh ba warrior. Pourquoi réaction ya bon? Réaction ya bon pour na pesa ki ba air. Je la balai na minute. Na pesi ba air. Na pesi ba jour. Ba semaine. Na yo pesa ba mois na bité. Na zana ta ba année simité. So ba siècle ngana comme ça siècle te. Non comme ça siècle te. Allez jiga na cause. Non comme ça siècle te. Ata bino moko. Baba kuta sa ka réunion de famille baba. Hein? Baba ça la réunion de famille apanti ba. Baba asala nini? Baba sala réunion de famille. Oh, asala on deni ye baba. Voilà ce qu'on nen ngolo bani. Yo fanda yo baki na eni. Oh, tu vas comprendre. Et bon biso fantôme. Au moins ils sont servir fantôme. Alinga la ki sa o ki asali. Même basani aoninisa ya. Tozo fanda na mutu oyo. Considération exacte. Na pambu na ngai, na ndobo na ngai. Yo yebi ebale. Si la kisanga kandeni na obwa ka ndobo pona péché. Moyen te pona 5 pe mbongo poche. Booster ngai kaka. Lobata malike John Tokos. Et le côté, na soka chaîne na pesa kombo na. Elo ya. Ah ngala longo di chaîne. Oli misanga ibe bo ngala longo di chaîne. Atangwa mabele. Comment ko banda? Waza punga za bafana mani ke bazali. Son excellence ko kwa rafati na kiseme bafana bazali.
teleki tofandaka na château ya molai papa na biso roi babwaka biloko na fu me bato nyonso babima na château wana bazalaka bamartyr siko nga na bazalaka kaka santé médiocre bamartyr ça veut dire nga na bimi martyr ya bakeni piana babengaka bango na poto basomaka bango bafoiture yaya ozosomba yo kufi mpo na ekolo nakufi mpo na bango nga nakoki te nga mpena are nanga ekokaki parce que ndenge eza wana bablokanga deja bawanga nanga deja babengana nga na répétition siko bato balingi nga te nakende kaka mais mpona kima baquestion ya bato batuna ye mokie na sous question ya oyo outi kosala émission mo olobi ozalaki na bulu kuta obwaka deja saki mais ken mpiana okango kaka aokanga nga kaka ken mpiana na ofinga yo te na guerre oyo nga na ofinga na nga yo te lobano ndenge olingi ya te nga ndenge olingi ken mpiana amoi na guerre oyo nga na ofingi mpo yo moto omemanga na bato wana yo na awa na kulwa na fandi na nga na omela na nga babonfort na nga po soki ameli babonfort na bape bameli bombe tellement bonfort na bombe ekende moko na fandi na ngai omanike bafingi kuna bafingi nani keli o nga bibon natalaka toke kaka yaya opesi nga mbongo na 2017 kote siko 2018 2019 2020 2021 4 ans 3000 ans ezala kaka yo mpo okenda alufu te ou 20 commentaires et réclamer kaka olongola kombo tokos po eza slogan ya fali décote finale décote finale eza parmi babolambo azwa mbongo garanti nakanga photo nafandi ye na makolo amatisanga na podium nazwi na tokos nazwi na tokos eza décote finale nanga wana kutata ye moko so babina longa bato oseka baba anyokwa miti yaya en tout cas poison mobutu merci beaucoup na conseil na mena okokosonga te na osonga pe te na osenga pe pardon te ponga pe na ki olia mikuwa libanda guwa ya mikuwa libanda ya fulu kitoko na esi ken pe na bakisa chaîne na ngai likolo na chaîne na yo ekoma de changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela kitro, esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga azuli bino solution. Azui esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo ba Congolais tout bakobanda koya kokutana na ndenge ya defuate. Chez Djonga de. Chez Djonga de awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse eza kaka se moko. Chez Djonga de weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance elalaka awa na ndenge ya defuate. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4 yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na ba artiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya defuate na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo yende muta konde ko palola awa boko sentir betue ba ou différence yena tala mone namira ya nani chez Djonga de Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur. Hein? Nous t'aurons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Djonga. soki olingi osala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe bakoservir yo joli kitoko chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soit Très heureuse de savoir que vous êtes très nombreux en train de nous suivre partout à travers le monde sur www. Manik de John Tokos officiel aux chaînes Yamakambo. C'est un réel plaisir. Tant on a devant bino de longues jambes et après si Yamboka Oyo et ça l'a bien makasi. Tant on a devant abonné à Manik de John Tokos officiel na comprendre que ngana bino tout ça vraiment en communion et lenginangonde yangoana. Merci beaucoup. Na batutu bazo s'abonner massivement en tout cas bo s'abonner bo lembate bo s'abonner mission na biso ezali avant aussi ce mois prochain
to comme on a 40 000 abonnés et ça mot auto parole auto zoloba parce que la Bible dit tout est possible à celui qui croit. Moi je crois déjà to ko arriver na ba niveau on a pourquoi pas to dépasser pe yango e ko sala bien makasi. Merci beaucoup. Aya Goroti Louvoiso mami maman Neglon depuis l'Allemagne na PC Bambote pourquoi pas na pesa Bambote na Ida Ediba E19 la mer du Nord, Ida Ediba la mer du Nord, E19 na PC Bambote, pourquoi pas na PC Bambote na Julia Kabazola. Julia Kibazola au Bazola Ndabisope depuis Libanda ya Mboka parce que bango bazaka ba professionnel, pourquoi pas Chimène Lopez, Chloé Kardashian de Bruxelles, Chimène Lopez, Chloé Kardashian de Bruxelles au Bazola Ndabiso pe à senet moment makambu balobi ya Goroti Louvoiso mami oyo atika kabiso te héritier poma les grands qui simbi balobi agence César moko soko lingi otinda biloko na yo il faut contacter héritier poma les grands qui simbi et goya vraiment en bonne et formé. Régine Songe na PCP Bambote Azola Ndabiso depuis quelque part, pourquoi pas Mère Chedi dans la référence, Mère Chedi dans la référence, place Toza Awa, Tozo tourner mission, Mère Cheda dans la référence, na Bandal Awa, couloir Kaka ya Lac Edouard, Oyewana, Ogomona vraiment terrasse moya bien, ba otumba, mo le wa otumba, ba tout besoin na séjour na Kinshasa Awa, il y a déjà ko boaka moi coup d'œil na Mère Cheda dans la référence et ça vraiment bien makasi. Les bourgeois gentils Kasongo, ex non commettre espace la gentillesse, place Balinga Abisso moi Mingi na Manik de John, il y a Willy Mouchen le véritable code. Merci beaucoup. Chris Colvani derrière la caméra, les autres qui vraiment to sala Moussala parce que Moussala nde eza tata na maman to se déplacer une équipe bomba tokos pour te rendre visite na enani Manik de John la reine de l'internet, Mikolo nazobenga maman 1 million. Bonjour maman 1 million. Bonjour. Bonne santé. Santé bien Angolo. Yo kamote ya mabe est-ce que yo sobeta 10 000 ah moi c'est Angolo nalobi na leke na Angolo zo sobi no pourquoi j'ai la grâce au commenter merci maître Gims merci vraiment la frère na considération to considération merci les princes d'Adja Dadju mami de moi Boiso maman na Eglon Balobi numéro 9, Elisabeth Taylor, Chloé Kardashian de Bruxelles, elle pèse. Moi la maman Christine Lopez, elle m'a dit Chimène Lopez. Sans siège. Balobi Régine Song métisse, métisse là. Moi ça fait même pas, elle a raté. Métisse. Balobi Chaïda, tout droit. Tout droit la référence. Tout droit la référence. Babi non commettre na Kitambo et l'équipe espace Nyos. Bonjour Chatika Songo. Kisimbi. Poma. Héritier. Madame Nabango. Yende madame. Mayalo. Yajo. Ça total kuna bonga Yann Marie. Ça na boki kibo Babi Arlette. Kibazola ya Julia. Kibazola maman makambo ezali bobanga te makambo ezali babitoye vraiment pour s'abonner massivement na Tokos Manik de John Kitoko donc voilà quoi merci Longchamp l'opportunité de passer national de la chaîne mais pas micro ko benga na inga le cordon Jonathan Kadima ma baisse suspendu qui est derrière magnifique ma belle fleur Nzambe makambo ezali. Très bien. Merci beaucoup. Là, c'est Manik de John, la reine de l'internet, Majegan. Tu vois, tu as par rapport à l'actualité. Tu as une question, parce que tu as commis Manik de John. Tu as commis Manik de John, Tokos officiel, dans l'émission de tournée 470 question ezao mais to briefer ga ba o eza important ba o on appelle mission eza important mais eza vraiment choquant pour tout nos question o eza moi passé Manik de John maman mon à Londres pour ne pas citer ba combo ya ba tout pour rouler biso moi temps a commis façon na yo ya kolongwa eza nango bien mais pourquoi réaction ya bon pour na pesa qui va air et la balai na minute na pesi ba air na pesi ba jour ba semaine na yo pesa ba mois na bité na zana ta ba année simité so ba siècle ngana comme ça siècle te non comme ça siècle te allez jiga na cause non comme ça siècle te ata bino moko baba kuta ça ka réunion de famille baba baba ça la réunion de famille pas ba
Baba asala nini? Baba asala réunion de famille. Oh, asala on deni ye baba. Voilà ce que ndeni ngolo bani. Yo fanda yo baki na yeni. Oh, tu vas comprendre. Et bon biso fantôme. Au moins ils sont servir fantôme. Alinga la ki sa o ki azali. Même basani aoningisaya. Tozo fanda na mutu oyo. Considération exacte. Na pambu na ngai, na ndobo na ngai. Yo yebi ebale. Si la ki sa ka ndeni na obwa ka ndobo pona péché. Moyen te pona 5 pe mbonga poche. Booster ngai kaka. Lobata malinge John Tokos. Et l'autre côté, na sa fait chaîne, na fait ça comme na. Et le ya ah ngala longo di chaîne. Oli bisanga. Oli bisanga ibe bon ngala longo di chaîne. Atangwa mabele. Comment ko banda? Waza punga za bafana mani ke bazali. Son excellence ko kwa rafati na bafana bazali. On comprendre. Ya jonga toli atomela kule mayo na puis disme wana. On comprendre. Donc jam, et ça facilité. Très bien. Au moni na libala. Ndeto fana na ba relation. Muto ya bomaka libala ndake na pasi koleka muto baboyi. Muto baboyi ayoka capacité. Kwa metana konyoko la muninga. Mais muto ya tiki muninga ayoka pasi po akoki lisusu te. Très bien. On comprendre. Ya na ngamira yo kito motema machine yo kito. Moziki likonzi. Na relation muto yo atika ka muninga nda yoka pasi po. Elle n'en peut plus. Mais muto ya mesana sala kanai. Ayoka pasteur yanka to la jeune mo sakoni. Vous comprenez? Pondenge zawana même nzambe aba pesa yo, il faut mona ba sacrifice. Très bien. So ba sacrifice ça ta pesa oti. Très bien. Balobi Benjamin, le prophète Benjamin Belanga. Lane. Motema ya Yesu Belanga, le prophète Benjamin Belanga. Ata binomoko. Ya pas seleki. To fana na château ya Moulaï, ko fana biso roi. Papa ka biro na mais ba nyoso na château wana bazaka ba martyr. Oh. Si ko ngana fa bazala kaka santé médiocre. Ba martyr ça veut dire Ngana bimi martyr ya ba ken piana. Oh. Ba ba na poto, ba soma ba voiture ya. Ozo somba. Do yo kufi pona ekolo. Na kufi pona bango. Oh. Ngana kokite. Nga pena arena nge kokaki. Parce que nenge zawana bablokanga déjà bawanga nanga déjà bengana nga na répétition siko bato balinginga tena kende kaka. Mais pona ki ma ba question ya bato na mokie na sous question oyo o te ko sala émission mo lobi osaki na bulu kuto boka déjà ça qui me ken pena okango kaka okanga kaka ken piana na ofinga yo te na guerre oyo nga na ofinga na nga yo te loba no nengo lingi traité nga nengo lingi ken piana mo na guerre oyo nga na ofi po yo muto memanga na bato wana yo na awa na kulwa na fandi na nga na omena ba bonfort na nga ko ka meli ba bonfort na ba bi ameli bombe tellement bonfort na bombe et kende moko na fandi na ngai o manike ba fingi kuna ba fingi nani ken o ba ngabi bon na ta ka to ke kaka ya o pesi ngambongo na 2017 côté sco 2018 2019 2020 2024 ans 3000 ans ezala kaka ya yo po kenda lufu te ya ndako ngo kuna longwa déjà très bien onda kutango pesi nga garantie il faut pesa nga pe mbongo ya futa loyer il faut mais il faut pesa nga salaire comment yozolo baba pesa ko il faut tandis que yoza volontaire moza volontaire ya ta mbo ba pesa ke mikuwa mbo za volontaire bo to pesa ke mikuwa bwana po soka bien siko nga mbo ngo na soka ta mikuwa te yo kena yo kokite Malik de John toza toujours na entretien na biso ezosala vraiment bien makasi mais bato bazokomaka ba question batindi ba question ba maman nde bakomi mwa mingi maman moko akomi pourquoi okomi tina niveau ya kolobake yo na fali so bokomi poto oleke na succès alors que bayebi ke fali as un grand artiste ya moko na biso ya ngolu ya mutu nda yeba ngo très bien ase ngana bango to na même vision ngana yo to na même vision yo yebi ngolu nanga nzambe nda yebi ngolu nanga nga to na bina leki mutu na ngolu yo boya ngo poani po eza ngane na mi yebi ozo comprendre polo balanga loko ni ngana sala kuna rata o pesa exemple ata ya moko yo rata to sala réunion na kitambo ya allo téléphone bosala réunion bato ba preuve exacte mais bosala réunion tosala réunion ngai nene ya ken piana kiskol voix ya zala nene ya aloba to ba 62 heures ken piana aloba 48 heures ngana aloba non
24 heures 1 million de vues ken alobi manike soki tozwi yango te chinois témoin sopa ekosopa ngabi awa toye kosala ya tosala direct wana awa tolala pongi te lene yazongaki na kolala biso olala te makelele kaka yaya makelele botelecharge yaya na ntongo tokomi na ba 600 000 vues ken alobi manike esimba te ngabi esimba na 21 millions de vues na gangi quel plan na ya na moto abi manike oza makasi ngabi yaya wana lati teni tokos ngaso na bando yimba banzembo français wana tena yemba nzembo français auquel je na yemba nzembo français excusez-moi Nike excusez na kati yote tena kati yote tango solo ba ken pia yemba nzembo français te sona lekisi yo esala bien te batu ba jijara déjà ken pia na bandenge moko bo tango solo ba yemba nzembo français te c'est ko solo ka batu ke ken pia na za capable te ya ko yemba nzembo français aza capable mais voix na yende voix yo yembi kutu masasi calculer voix qui peut être voix ken pia na koka ko yemba ta yemba ka go katani ngam na yemba humanisme po balinga album wana ngam na yemba banzembo yaya bolobi na sali eloko te après aoleka na plateau awangani na yebi ete ato bwaka ngai bato balibanga ezaka ya papier bayaka na papier balakisi yo kombo ilibanga na epese te yango njoka finganga abilibanga wapi epesa te po bawanga na bango ya na continuer kaka na continuer kaka ya na tali na pese bolamu na mabe bolamu emati likolo ngomba mabe mati likolo ngomba bolamu eza na se makasi oyebi bolamu bakonta yango te très bien so yoki Crisco alobi lekela batuni Crisco bolamu ni manika saleli abali konte mère asalanga bomé na sala bolamu te il faut aloba keno ba mère asalanga bolamu eleke belé c'est ça po lelo long chambre somme tabe otanga bata otanga bolamu na salela yo okotanga ngo eleke belé oui okotanga ngo eleke belé ça va bina tanga bolamu ya goreti na okotanga ngo te eleke belé bolamu ezaka matériel to kabela ngambongo te bolamu même conseil na kufeli long jambe surtout ça surtout point en avant na kufeli muto na lingaka mingi na zolele zoleka na inter ata condoléance kopesa ngambongo te condoléance kaka esoulage ata motema nanga yaya akaki paka kokolongo activaka nde na ata membre ya bureau moko te pa komela côté baningana te do activa kaka kipaka kokolo na 100 degrés donc wa bene ba activaka penza donc activation donc raté te mais tant ba warrior ba auto sala message moko ba lobi ba ko longa la ba chaîne na yo bango kutungala bango to yoka na déjà te na chaîne na ba warrior parce que ba sala bango oh bongo ba abonné on est belé on ba fana manike ba fani ya manike ba warrior ba linganga te ngana to finga na ba bakisa mi père ba abonné to finga ngana na plein guerre na bango ndeli ba bonné ba mati na chaîne c'est ça et la kisi ke ba warrior ngana ba ko ila benda mama benda ngana ba warrior saka bon voilà suni nzembo kaka benda mama benda mama ngana ba bino ya kabongo bino ba warrior ngana bino to yokanaka oh ba warrior ba kesu likolo nango ba auto sala na ba commentaire o batie na chaîne na eza na ba 15 ou 20 commentaires et réclamer kaka olongo la combo tokos po eza slogan ya fali décote finale ah décote finale na eza parmi ba bolam azwa monga garantie na kanga photo ama na pande na makolo amatisanga na podium na sina tokos na sina tokos eza décote finale na wana kutata ye moko suba abina longa bato oseka baba oh anyokwa miti yaya en tout cas poison mobutu merci beaucoup na conseil non mais na kokosonga te na osonga pete na osenga pe pardon te bonga bana ke olia mikuwa libanda guwa ya mikuwa libanda ya fulu kitoko na esi ken pe na bakisa chaîne na ngai ko na chaîne na yo ekomade merci beaucoup à Madame Blandine Bassé, Boucle Création, boutique d'habillement Boucle Création. Na bandal wana bloc au côté tout droit, il s'engage la 23 en tout cas, et ça va vraiment bien. Mélina Swamba. Pli 33 64 11, c'est facile. 33 879. Somba Marina Mwaka. Somba Mélina Somba olongola ba cancer a finga ngai talelonga. J'ai 46 ans. Et là, regarde ma figure. Bientôt demi-siècle. Ben oui. Ça Ndoute. Très propre sans âge. Yozo finga fia choko. Ozata ne te régime. Oh. Ozata
neti régime songe te yofi ya choko tala chindo tala kafia mukuse otala mwasi ya mbika bona telebi na zipi yo mbaboko na beta yo boko osuba yo penza marila omwaka mwasi ya mukuse tala kachindo ya mwasi ka mwasi ka elimination ka mwasi ya mukuse loba balobaka somba melina swamba yaya ezolongola cancer ya solo fi ya choko somba melina swamba je suis désolé avant ça nanga longwana ba cancer longwana na make-up omoni make-up omoni make-up otaka wana ba maquillage ebele wana bataka ntino sukolelo na volo bana ngai talanga asina age na ngai ozala okumisaka na muninga mwasi ngana ki okumisa muninga mwasi oluta omona ta bosala guerre na ba moni nga kota ka na kokumisa basi te ngana mwasi mais Maniké, parlons Marie-Laure Mwaka. Marie-Laure Mwaka a eu partage artiste. Je salue son excellence Francis Chioyo. Maman Chioyo. Moi, je suis à la Suisse, dans Maman Chioyo. La Suisse, na pression bambo tebele. Ngana longo lichel. Na kene na ngobongo na kene ngobote ngana lobi na leke na ngolu yosko boya. Le pèse. Mais Maniké, avant de place où tu as to avancé nano. Tango outo c'est la émission to tourner na yo, au lobby répands-toi. Maniké, lo on a ba salé on a ba commentaire ba lobby ba kamoué degré à bonzambo bimisi une émission, on dirait aux alagi place moko ba kanga qui on dirait na santé na yo na makambu na yo, on s'est défoulé siko. Mais ya mutu ya motema makasi ndingo ne face repentir. Ya. Et bon, na comprendre tant on ça lolendo. Batuna yo, baso souffrir. Lolendo nous ça na mai. Très bien. Oyebi lolendo mutu ba on a tout autour, na comment les gens vivent. Très bien. Ba moni Crisco le voit dit na pantalon que toboka et katana. On se comprendre. Salité beauté salité ba finga Maniké ba batala garçon ata makele na internet ya ba uto ba manga libanga na moto oui ba minga frère libanga ba yitinga ba libanga ta na kwei siko ba tona ba so ba ya kumisa ka fali ogisoni e bomanga ya ta bino mo omoni makambo omoni bino so ba mbwana so ba shionga na benga bino ba shionga ne luga ukuna ngane boule dog o ba ngane ko lâcher so muyibi a koti na landi ngane général magical mage couronne banda na katikati makamo bino nyoso ba kanish tani waka na misu ba ko ganga nya bo kota guerre tie ko batanga komono na guerre il faut zala peser. Arrêtez d'accuser Mike Lokamba jour émission kota na ya na plateau na sala émission ayeba te azala na ville na kota na ebisa mutu ne koti sa émission donc yo no insista na insista ba kota émission Mike Lokamba émission en ligne azo kota ba longwa ngabi elongwa te po eza na salaire na nga so longo lengo ofutanga triple ya salaire. Très bien. Moi ya longo les te. Mais Maniké na ela yo message moko ya pasteur Denis Lesi poto avancé beka pasteur Denis Lesi to sala ni le na plateau. Le prophète Benjamin Belanga moto na Nzambe motema ya Yesu. Le prophète Benjamin Belanga aloba na ngalobi. Si David, on parle de David aujourd'hui dans la Bible, c'est parce qu'il avait fait tomber Goliath. Très bien. Il faut palper ta grâce. Tu as la grâce, maman. Non, palper grâce, nana. Il y a pardon. Boété. Au sommet, la maman peut m'apporter. Quel piano? Il y a ce qui est manuel de l'idée. Où t'as rapporté à ton vélo? Il y a un corona. Oh, pessinga. À Pierre Corona. Quand il y a un piano, première vague. Alinga boma ya gona so bele ya gona isi na isi ya gona zui corona ya gona linga kufa qui na pesa corona apesa na corona tanga uta nini oh asaka nzoka ndai na corona oh utaka ngola soki mawete ndo soki lo boni nga tolo bina ngani nga solo bina nga wa mela drogue zanto penga bonjour Maniké poza ewana ezalinde ingir na bino elobaka nanga eloko te poza na video te pozaka na preuve te banda bobanda oloba seta yango na internet photo bokanganga te eloko te et comme sans effet tout le monde a compris que eza jalousie
po bato basalisanga te bobambanga eloko na sinisila marque de Benz nake na ngai Manike par rapport ya ndenge otosola makambo ya kinzambe awa esali vraiment bien makasi prophète Denis Lesito yambaki lobby alobi apesi yo conseil mo Manike malgré tout otomboki ozali na kanda mais pourquoi pas au seter nano ozela tam sous réaction ya bureau to ya yemoko noko et ça va bien ce que papa kuta sala ko gagner les familles sala ya parti ya so ya conseil ngana pesa ye à sola yaya avant de connaître tes ennemis il faut parler avec tes amis très bien oyebi mutu oye ba ye motema mabe même soka solo ba vous comprendre tant azo sola na o ta la réaction ya oloba na ba nyonso baso comprendre que non na kena regret très bien très bien très bien yo solo la kana batute o atiba kaka kipaka kokolo o monelo kona atiba ezamabe. Il faut parler avec ton entourage. Conseil gratuit. Ndekonangai. Fali parle avec les gens. Solo la nabatu yeba pasi ya baninga. Toza ba plaidoyer. Tout on paye ça avec de l'argent. Nga za nga régime ke air moi ke Paris, air moi ke Dubaï, air moi songe nda sala. Régime songe. E bongo ngai ko ki sasa ndengai e kanangai. Oh. Banda na ya na 1991. Oh. Na bimaki toza ba plaidoyer to somba nyoso na mbongo social na mboka biso eza te siko tango yo pesa ngata 1 euro te dans na kena sala émission na kaupi mbongo ken te la pesa ka $10. Oh. Combien? $10. Siko so côté $10 anana ta ka jean ya $50. Et là exact dans ça banda kuna biso ina sna pola. Mais Manik de John, tu te dis quoi tant aux autres là-bas émission Yomoko, aux hommes on a émission tous aux salles, il y a beaucoup de j'aime que beaucoup de boy. Et ça parce que au moins Makambo, na chaka témoin sur les kaoka na motana. Sous les à cette honnêteté, à l'objet je savais que ça allait arriver. Très bien. Je savais que ça allait arriver. Pourquoi ça m'a vanda? Et moi sur le temps calmenga et moi bengaman qui a 500. On a sous la deuxième année. Fanda na noli ko ganga ganga ko lo balo ya na senga mbongo ba bloka ngati ba bloka bino pona kofi lo mi ba bloka nga biso pona kofi lo mi ba débloquer ngai après tant ya senga mbongo ba ju voice wana boye histoire à voice na bonne histoire à voice batam sa voice oh batam sa voice ah Maniki ya siko linga na sana lia ba popo moyen nga na kubisa humiliation bongo vonde nga na kolia na popo moyen nga ta sala na préférer na pela sa mbongo. Pour tout le monde. Pour tout le monde. Naza nanga attaché na mututé, na ko s'attacher pe na mututé parce que ce sont les poissons de même qui kalungu, les foufous de même mbali. Bango nyonso papa na bango, papa mon frère. Papa na bango papa mon frère dit Manik de John. Mais Manik de John to landi ba propos ya Ken Piana alobi okota ka chose jamais pona fali pupa okota po bakanga ko na banganda na onongo kendaka pe Mike Lokamana yende ba yaka ko bimisa ka mingi ba mona te dossier yake bakange na Mike Lokama wanga mo mbuli musheni kasi toke na mbata ozo te fwa toke mbata na tuni wili musheni kasi balukanga neti rebel makamba wili musheni kasi bakanga pona na Wili to wela ni que je salue à Pasako Damboka. Ngana wili to wela ni na musheni to wela ni. C'est ton vieux ya banda. Ah ya. Bien nga ya tongo. Oh. Boye ba ne kala. Na eba ni kala na ebi wili bana na mwa bana za ba 18 ans. Wow. Na ebi musheni na eba musheni nzoto mike na eba musheni ndele. Très bien. Oh. Bakanga nga pona yete parce que musheni pas de gasa ila tikela nga drogue ya mwana bakanginga lokuta. Polo bata vérité moko. Boko ka te Ken Piana. Sois audace. Il y a le bataille que non mal quelque part elle a raison. Loba nangai nani basombela voiture kuna po de melo akutu ko loba te. Abana baba. Mombaya. Pantalon kaya Mombaya. On comprend que on vivre na poko so. Pantalon nani? Ya Mombaya. Ya kolata pasi na Kishasa. Ba fan pe bana corona ya pasi ola sunga biso ta na corona. Na corona mbutalika sa beta lisolo. Alobi bango bakenda bango na ba nati lokole bazo ba camion ba voiture ya baloso. Mais biso ba kenda pesa so 2 sacs ya loso. Carton mo kame to ka boya so mbali. Ba savo 6.
si savant même Boutalikas va passer comme Boutalikas ça c'est la famille il fallait appeler ça quête mouvement ça qui a l'eau donc makambo moi ça ya kopona yango ngai na osamsa makasi na préféré na kende volontaire na yaki nga moko na kepe nga moko na lobi ba vérité bon bato botikale grâce ngoluka esala mais ça bon les aussi bato bolongwa ko cœur dire on n'est pas tiango puis jonction. Merci beaucoup Manik de John. Mais Manik de John, parlons maintenant Marie-Laure Mwaka pour citer déjà dans l'entretien d'Abisso. Marie-Laure Mwaka a aussi publié photo moko ya ngai travailleur dans des longues jambes à lobby na longwe musala pozo foot ngate. Tant ozo mona ba biloko mo ya bongo ezo sala ka ke ndindi sakayo. Ozo milobelani. Parce que yo que tout na Marie-Laure. Yo amulai. Tout amukusa atanga komono kilo tuna e. Zoro mabialo avie nanga. Mais bah piloko a posté à bien ça bien la bouche autorisée les coffres n'a pas mal à réagir les coffres au sanini les coffres n'a pas mal à la bouche la bouche réagir moi ça va pas jouer comme quoi attaquer la maman il faut réagir pour pas lui la que la bilan se boyer pas guerre non sans ça bilan se boyer il y a na basambu na bamba très bien ah il y a pardon en tout cas pour s'abonner massivement na préféré nanga na pela sa momoda na lobai kaka o esengel na fingité ko finga ezali ndenge mida fingaki très bien il y a fingaki elle a insulté elle a injurié moi je parle la vérité oh a changé peut-être bato koka koloba na etenga na lobby na epo a changé parce que c'est un frère. Manik de John, message fort nini au groupe et sa émission on a battu tout bazo comprendre yo en mal par rapport à propos au Yozolba. Il y a muto azar compréhension to expliquer. Très bien. On se demande que ma chaîne est belle. Très bien. Ma chaîne est belle. Parce qu'il y a des responsables. Oh, bah, moi, je suis responsable. Papa, Abana Koufa. Si vous tatouez à ce niveau, c'est là qu'il y a des gens qui tchèquent, qui londoniens, n'a comme un sapaté, n'a pas de n'a pas n'a pas de n'a pas de Bambote na yo pour finir. Bambote na ngai na ba abonné nyonso ya Manik de John Tokos. Bambote na ngai na jonga na prix d'Xme, toli atomela na jonga de. En tout cas toli atomela, agence c'est ça comme on a Château Rouge. Kisimbi. Balobi héritier pour ma jolie maya la madame. Chimène Lopez quand est tolobaki, mata si calculé, to stopper on parce que France pas besoin na studio nzembo kalaté so bima. Donc tout ça non makambo mususu. En tout cas vous allez poser studio masa si calculé et limanango mais kalaté nzembo ya France so bima. Merci na abonné nyonso Manik de John Tokos officiel. Toza na biso. Moi na moi si oyo ba benga ko afinga ki. Ba ucho finga comme nani. Nani grâce Misi. Mida. Ah, tu as un combat moukou. Mida Taylor. Asa congolais sangama s'occuper de ma caméra. Oh, y'a un bon Zabilon. Oh. Ah, Asa Yabisote. Oh, na pesi mbote na Régine Songe, na Shaida, na Sheda, la persévérance. Tout droit. On va sortir un poste mon Manik de John, nous ça uta poto. So yeka tout droit kutangana, na lia ka mutanta bananga wana. Moi bon fort hein. Et ça nous auto ititia. Babi Régine Songe la métier. Isola de Julia Kibazo. Longue jambe. Je crois que les gens m'ont compris. Ouais. Passons à autre chose. En tout cas, moi je n'ai pas de problème. J'ai dit qu'elle a fait. Merci. Merci beaucoup. C'était la reine de l'internet, Madjegan, Manik de John, maman. Masasi Kalikile, oh Mokil Namaboko, succès na poche, ça va vraiment bien makasi. Merci beaucoup na batutu balandibiso partout à travers le monde. Il y a Willy Moucheni, le véritable code. Ndega na bakabako changer ta pamboka mais va changer code jamais à ta régime koi. Les bourgeois gentils qui sont ex non commet espace la gentillesse. Charlie Wakombe n'a pas sauvé Bamboto zone n'a depuis quelque part. Pourquoi pas on appelle ça Bambote et Belena ya Goroti Louvoiso mami maman Eglon n'a pas sauvé Bambote. Batutu au bazan na posa c'est la publicité. Promotion il y a la terrasse na bino, salon de coiffure na bino. Il y a une boutique d'habillement na bino, manifestation, mariage, fête, matanga, nyoso. Contactez Manik de John Tokos officiel. En tout cas, tout ça mieux placé pour nous servir. Yo Moussala O eza vraiment na qualité na yo. Merci. On se retrouve prochainement avec un nouveau numéro. Quant à moi, je